Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. Prenez bien soin de vos enfants. Yembo ya motema bolukaki ye po akola bobokolaki ye po azala bobatelaki ye po abonga botangisaki ye mama mwana na bino papa mwana na bino Yambo ya botama ya bokaki ye oya zala bobatelaki ye oya kola bobokolaki ye oya bonga botangisaki ye mama mwana na bino papa mwana na bino Daniel Lobika, Master Borfelin. Kolembate na kosali sabana. Bango ne mboka ya lobio. Bana. Bango de bakonzi ya lobio. Kobomate, kobebisate. Yonde batelaka Bienvenue, soyez les bienvenus, soyez les bienvenus, bienvenus, nous vous souhaitons les bienvenus, nous vous souhaitons les bienvenus, en peine avant encore nous saluons, en peine avant encore nous saluons, nous vous souhaitons les bienvenus. Nous vous souhaitons les bienvenus. Soyez les bienvenus, soyez les bienvenus, bienvenus. Nous vous souhaitons les bienvenus. Oui. C'est tout. Oui. Vous allez continuer quoi? Oui. Nous vous saluons. Nous vous souhaitons les bienvenus. Ah bon? Nous vous souhaitons les bienvenus. Soyez les bienvenus, soyez les bienvenus, bienvenus. Nous vous souhaitons les bienvenus. C'est tout. Ozanzambe tika kombo na ekumisama tongo na lelo tomoni yango na mawa pe na ngolu na yo ozolakisa biso combien de folingi biso pe bolingo na kati na biso eza na suka te combien batiki mokili me na bolingo na yo nkolo ozo continuer ko compter biso parmi les vivants et tozi tolingi kondima pe tozondima ete oza na plan moko po na biso aussi longtemps to accomplir yango te yango zo ko juger biso encore utile et important sur cette terre. Nzambe na bomoi to pamboli kombo na yo. Tongo na lelo esepelisaki yo. Kotia na kati ya motema ya moko kati na basali na yo. Aya kotala bana oyo bakufela baboti. Ekomami na kati ya makomi. Boso kipe na baorphelin. Pe bayeba kosokipe na baorphelin kolo yo kosokipe na bango. Tika kombo na yo epambolama. Toye kotala bango nkolo tolingi tokabola na bango oyo tobongisi mais posa na biso pe souhait na biso ezali ete yo ozwaka soin ya baorphelin kolo ozwa soin ya baorphelin oyo
tozongisi batango nyonso tolingi kolekisa awa na maboko na yo, zala na biso ne bandeli pe na suka. Na kombo na Yesu oyo azali Nzambe papa na biso, mokonzi pe mobikisi na biso nde tobondeli boye. Kati na kondima biso banso tolobi amen. La limité donc Nzambe karande atombola kasalisaka bana bazali bakei classe ekodim bamso basambelaka na liloba ba partager moyen to lobela bango ezate bamso bazana ekodim awa na kaisi boyoka mama pasteur azobela mso bakei na cité nouvelle de vainqueur ezana makolongolo wana na makolongolo na se delizine avec côté wana makolongolo ngande mama Kader na lambaka na vandaka na bango nyonso la mama oyo kuna nde asukola kabilamba pona ko sala kake talaka il faut mutema bo mama to talaki ka tobi to ko tika bano te ngape na za veuve nde na sepela na bana ngape o baza ya mwasi aza ya mbal nde baloba mama to cha maboko bano pe bamona nkembo maboko pona mama. La pousse na kuna te. Na pamboli Nzambe o a permettre que lelo ngai na bino to kutana. Na yebi ke ezaki peut-être souhait na ngana mona bino bana na ngai parce que na yebi ke na moment o bokomi bana na ngai na porter bino vraiment à cœur ezaki souhait na ngana mona bino mais sans mabongisa Nzambe na kokai ko mona bino te. Ndenge balobaka toujours que l'homme propose Dieu dispose. C'est Nzambe muta disposer temps oyo parce qu'aza maître ya temps aza maître ya circonstance a disposer temps oyo po ngai na bino to monana ya ngwana na pamboli Nzambe na ngai na pesa bino momoko ya réconfort mo ya encouragement po na koyebisa bino Bible na biso eyebisi biso ke Nzambe na biso aza Nzambe ya ba orphelin pe aza papa ya ba orphelin pe mari ya ba veuve bino tant que ba orphelin bo se négliger te parce que ngai pe naza orpheline de père et de mère nga na kufela maman nazaka na 5 ans na kufeli papa nazaki na 13 ans mais Nzambe salanga grâce na passé na peut-être place bino bozate mais soki Nzambe wana permetaki ke nga na koma oyo nazali lelo eza parce que na lingaki yango te eza na makasi na ngai te eza ka parce que na s'accrochaki na ye non pe sabino parole de réconfort na koyib sabino ke accrochez-vous encore à Dieu bo s'accrocher na makasi c'est bo s'accrocher na ortika bino te boza Nzambe za papa na bino avantage na biso eza yango wana ba papa ya mokili bazali gloire à Dieu pona ba oyo bazana ba papa ya mokili mais biso avantage na biso parce que tozana papa o aza Nzambe aza likolo ya ba papa ya mokili papa wana aza na nyonso aza na mbongo aza na or donc soko aza na besoin mbongo fuka mayebisa Nzambe wana yesa papa na biso papa na ye pa na tant que Nzambe o aza papa na biso aza na mbongo aza na or. Donc on a pris nos paroles à réconfort, to se négliger, to mio capacité parce que tu as na papa, parce que tu as na maman, to capacité, total la Nzambe wana za papa na biso. Et là on a pris sabino yangwana. Zamba aka papa, Nzambe pas appeler maman, hein? Les enfants, ça va? Ça va. Les enfants, ça va? Oui, ça va bien, ok? Les enfants, ça va? Oui. Ça va? Les enfants, ça va? Oui. Ça va? Après. Les enfants, ça va? Oui, ça va bien. Les enfants, ça va? Oui. Et ça va? Ça va bien. Aïda pardon, Miguel, on a allez, les enfants, ça va? Oui, ça va bien. Aïda, ça va? Oui. Et ça va? Ça va bien. Ça va? Oui.
ça va, yo les gars. Ça va bien. Ça va, oui. Ça va bien. Aïda, on a bien osé Nzembuno. Mais tu n'as pas na scène bana Nzembuno. Ça va, oui. Ça va bien. Faut aller me capo bien. Ça va, Nindo, c'est là quand ça va. Les enfants, ça va? Oui. Eh, ça va? Ça va bien. Les enfants, ça va? Oui. Eh, ça va? Ça va bien. Aïda, ça va? Oui. Eh, ça va? Ça va bien. Les enfants, ça va? Oui. Eh, ça va? Ça va bien. Les enfants, ça va? Eh, ça va? Ça va bien. Ah bon, bon, merci, maman. Merci, maman. Eh, merci, maman. Merci, maman. Eh, merci, maman. Merci, maman. Oh, yo, bébé, c'est bon pour faire. Eh, bah, on est pas bêtis, ma bêtis. Merci, maman. Merci, maman. Merci, maman bibiche. Merci, maman bibiche. Merci, maman bibiche. Merci, maman. Merci, maman bibiche. Merci, maman bibiche. Merci, maman. Merci, maman. Merci, maman. Merci, maman. Merci, maman. Merci, maman. Qui t'a lancé? Merci, maman. Merci, maman. Merci, maman. Eh, les enfants, ça va? Oui. Eh, ça va? Ça va bien. Ça va, ça va? Oui. Eh, ça va? Ça va bien. Aïda, ça va? Oui. Eh, ça va? Ça va bien. Aïda, Aïda na bien. Ah, yozobina na bano, ozobina na bano, bano yozobina na bango, banda tongo ba sokoli yo no sokolité. Bano tala bano zobina na bandenge basali. Basali. Bato zobina ngo bano zobina ba sokoli yo sokolité na ajo ozana ngo. Pourquoi zo ngo changer te Aïda? Hein? Ozo ngo changer te pona nini? Tout ça qui prêcher fait to ya ofele po tutika ofele. Mais tout ça qui prêcher fait to ya to tutika bile on ofele ofele. Na mono mo sasa ba fantimi. Na zo ba rapport non chaque fois na zo ba rapport na. Yani. Yo na ajo comme da kolinga. Ozo sa na ko Bana peto. weka makasi. Nga. Wale kwa tunanga. Wabele kwa tunanga nga. Non non ngaza muninga na ko camarade na. Te yo. Ngana ko betolo ko bimi ko. Soki na opesi na zo bano. Ko saka na ngate. Yo. Depuis quand? Depuis quand? Depuis quand? Maman te rana sur le boko. Maman ta bota ikoko, pena poso to boaka yo. So lelo za ki po yo vivre be mawana biso. Abo. Ko tu madame no boakanga. Na jo to boaka yo. To yo tiko awa. Na ajo mi balu. Ajo mo balo kene wa. Tika ngake bwani. Wa tika ngake bwani. Na tika liko. Na tika liko. Atika la. Oui, ça va. Oui, ça va. Bon, c'est peine de bon maman bibiche. Bon, c'est peine. Bon, c'est le loco. Bon, c'est le loco. Bon, c'est le loco. Bon, le banaye. Nana loko alo bana loko. Yosh. No. Yo ndenga mna gogola nde yo kam na onvanya. Nana zale yonge. Na olo basi. Banga muno. Ele muno otindela message. Message ya lingi. Mo ye. Na SMS. Okomela message d'amour. Ah lingi yo. Limbisanga eh. Ozatanda te. Epa ma bibi. Esili. Kazoko la subitable. Ezaka bongo Les enfants, ça va? Oui. Eh, ça va? Les enfants, ça va? Oui. Eh, ça va? Non, non, maman loko moko. Non, non. Belo mopo na ma bibiche. David. David vient. Eh, tu dis match uniforme, on t'a maillé. Moi David yo le. Olingo lo bana mama ni. David yo. Oh, basino beti. Olingo bana mama ni. Merci na ndenga sali na ndenga ekotala biso kati na sika oyo pe kozonga na bango nzamba pambola bango ayeba kobatela bango pe ti place tout bakozala partout bakonyata epesamela bango o bakozala nango posa nzambe akokisa yango ni lokolo. Ana molimo bo nzambe kati na ye. Nena za mwana mayele ah. Nena za mayele ah. Mwana mayele zate. Wa mtu mayele ah. Ye. Mama sateka. Salela ngano notre père na France na ibaso.
Asala Pesa na yimko la ba. français. So c'est singa ba jeune tindi kokuna. C'est le notre personne c'est l'on silika. En français. La français. Pas en français. Il y a une question en français. La français. Notre père. En français. Notre père. Non bah notre mère, notre père. Notre père. Le père où je suis. Elle s'est fier. Elle est fière. C'est quoi la classe? Elle a voté. Elle a fait. Conseil. Conseil. Donne-nous. Donne-nous au séjour. Si tu ne donnes pas, tant pis. On te demande. Qui te demande encore? On a finger tous le bani. Non, la grosse salon bien qu'on les gagne. Notre Père qui est ta nom soit sanctifié, que ta race, que ta volonté s'appelle qui la terre comme ça. Donne aujourd'hui notre Père des saisies. Pardonne-nous, je suis français. Mère de l'île, ne nous pas. Non, c'est le mieux pour les gars. Ah, protocole catholique. Protocole catholique, tous les gars. Non, c'est là. Notre père. C'est ça, on a besoin de nous attendons ça, notre père besoin de boyo, yo c'est comme boyo. Ketia, Ketia na yo. Oyo kisi ko moko soni. Attends notre mère. Notre Père qui est aux cieux, que ta nom soit sanctifié, que ta rêve, que ta So senga biloko senga ndeni. Makasi te. Donne-nous aujourd'hui notre Père de séjour. Pardonne-nous autres Français. Donne-nous pardonner aussi à ceux qui nous offensés. Mère de nous. Yo, mais yo ça Robert Mbakayo. Va brisquer biso, va brisquer sur notre Père. Va brisquer bino. Va brisquer sur notre Non, Père. c'est l'équipe. Non, c'est l'équipe. Notre Père qui es aux cieux, que ta nom soit sanctifié, que ta règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous aux offensés, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Mère de lui conduit par Judas à la tentation. Mère délivre-nous du mal. Car c'est à toi la pâture, la reine, la puissance et la gloire, tous les siècles et les siècles. Amen. Aïda continue, Aïda continue. Continue non notre père non. Bana ndeba Hollande. Notre Père. C'est notre Père. Est-ce que Boyoki? Asa nini? Asa bandela. Asa nini? Asa nini? Yo solo ba bande yo sali yango. Yo sala. Nous sommes notre Père en français. Notre Père est Père de grâce. Oui, bon sang. Mais quand on a yo tanga classe. Moi j'ai beaucoup lu. Yo tangi wapi? Ni na sandi boza idiot kanga. Ouais, boy biga idiot kanga. Ya solo? Si. Na mambozolo ba? Notre Père. Na lobe noni. Yamba téléphone. Wani talio. Notre Père. Notre Père. Notre Père. Père, notre Père. Et Josie. Et vie. Ngakuna na bandi deja. Sisi na temoni na zano ne bande no kuna sisi. Naga notre père pamba ba obanga. Notre père, notre père est dans le ciel. Que dans la vie, que ta volonté soit faite comme au ciel. Donne comme nous. Oh, faut de forcer. Elle a eu du mal. Elle a eu du mal. Qu'à toi, à rien, à partir. Elle aime beaucoup. Ça reste sur moi qui te connaît. Mon école fermée. Hein? Votre école s'est fermée. Allô, bah. Numéro 10, quartier Massangambila, commune de Mongafula. J'ai là où j'apprends à lire, à écrire et à calculer. Vive mon école!
Nan so ça nango. Oh ya yete. De la jeune fille et les mains de la famille. Choubidou. Merci. C'est quelque chose, sans crayon ou sans cahier. La maîtresse dit, ah, j'espère un jour tu verras les mains. Gentil. Oza élégante. Oza élégante. Oza choco musculé. Oza choco musculé. Choco berabelin. Oza choco berabelin. Mignonne. Tu es mignonne. Tu es jolie. Tu es jolie. Tu es parfait bonne odeur. Tu es parfait bonne odeur. Tu es perpendiculaire. Tu es perpendiculaire. Tu es gastronomie. Tu es gastronomie. Tu es Youverlioul. Tu es nouvelle. Tu es Cerci. Tu es ceci. Tu es Yogarmisiour. Tu es gastronomière. es gastronomière. Tout gapis est de culture. C'est petit Oui, bah, on a dit en fignon. anglais, hein. Tu es We Are the War. Tu es oui, My copybook. You. I love you. The teacher. The teacher. Allez, thank you. Thank you. Allez, kuta ma coffee. Allez, garjura. Are you work the for the youth? Batika. Na kenanga. Bon, na usika ndinga solo. Non, ça vraiment ba jeter hein. Yo. Yo. Bokota. Nzambe nanga. Bano ba mawalo batin. E koki la selisi. Bon, na lobi bo na tiki. On a le bani po batika. Nati bona dépenser du prix. Koki. Nous avons 45 enfants plus 2 bébés à ma passe. 47 enfants. Ma bébé m'a passe à bazar. Ma bébé m'a passe à bazar. Maman Colette. Si bako tete bango ndikila na bango te so ndikila soni. Bana ma passe. Québec. Bazan Québec en plus de en dehors de ça. Ils ont kenena no oketa là so ba sisi bango. Donc bazawana oyo to bokola bango na nzela ya bato mitema malamu lokola yo c'est simple. Je ne sais pas si vous avez une question au poser à propos ya bana ndé bafana. Bon bana vraiment tous en a difficulté ma casse à place. Vous voyez orphelinat, même si nous avons trop cher, $180, orphelinat, et nini, euro banana bana, ni balé ou $180. La monga foula, eza ebele. Mais nini, so batali bana. Parce qu'orphelinat, limite ya bana ici la raté. Rosa lelo, lobi baye, to bantu kutukobo ya bana mususu. Bana bayaka kaka, bayaka kaka. Nde balalaka, eza des chambres salon, so tali yango. Il faut que tu bongisa ba fenêtre, tu bongisa tu as peinture na quatre monde peinture eza très sale, il faut tu as plafond ma communion sous main comme il y a pas vraiment la possibilité, il y a aussi na musala tozana kutuna nyonga loyer à 2 mois. Bana balala vraiment na ba condition moko boye. Donc pour bien dire tozana partenaire té au contacter à tout moment, tu le contactes s'il vous plaît, par exemple, partenaire c'est Dieu et moi-même. Avec le peu, oyo na nzamba korope sangango, occupé kolia, occupé bonnet mwana oyo oaza maladie, occupé bango to occupé boé on a no sala balukana kolia passer par jour à bazorama pa 18500. Kolia na bango ceux qui biloko ça na congélateur, ceux biloko ça na congélateur, on va dépenser plus ou moins à 20 000 na makala pene comme cher. Ouais, mais ceux qui biloko ça na ngona biloko ça na congélateur, l'eau ça té on a compté plus ou moins à 35 000. Surtout ce maman a dit na lobi ke balamba pondo. Mais par la grâce de Dieu comme Zambé aza papa ban habitué que
Bible lobi moto nyonso concentraka na musala na ye nzamba tikaka ye bongo te nzamba pambolaka ye donc nzambe aliesaka bango na manière na ye kaka na manière na ye oyo asala nini aliesaka bango. Nzamba permettre que les longana ya nzamba ko permettre lobby mutu soit ya donc nzamba bando tinde bino ba corbeau po bano balia c'est ça tinde ba corbeau po bano balia ko ya na ngape boy eza première fois oui mais nzamba la soukate donc à chaque fois na bando occasion na banda ko ya otala bana soki ngana zi occasion ya ko ya otala bango te soki moya te mukie zali na bando tinda papa Daniel azali papa Tatia azali bando tinda te mukie tindi boki kotela nga bala nanga oya monga fula na visite na kati ya orphelinat bomoko zongiselo ya mingi nga nayebi ke nzambe azalaka na nsima ya maloba na ye mpona kolukisa bible lobi bien ke na proverbe chapitre proverbe de Genèse Apocalypse te les proverbes au bout qui sera vexé de comment tu vas la va passer au dernier café les proverbes chapitre 27 verset 28 tu le lobby celui qui donne un orphelin ne prouve pas la 17, mais celui qui ferme son osier est chargé de malédiction. Cela veut dire quoi? Tant qu'on paie sa orphelin, yo komaka mobola te. Ça n'a pas tout mususu ba matanga la na mutu mo boye na TV mutona afrapanga makasi. Asali loko mo boye baneleka wena. Akenzela bandunda sala accident de mission sauf. Bavandi na plateau boy journaliste atunier mami lela lobi ozamba kisa makasi comment kenda ki boyo sala accident de mission sauf. Habitala place bandoki bazate ko tia bandoki te place nganga zate ko tia nganga te ngawe na secret moko batuni secret ni abi pesanga vex pesanga bible pese bible apesi verset moko ana pisom 41 abi so kena nzela bakongo au monde ils ont bana kuna balia ka ponga na likana tikela bango quelque chose so que na monga fula na selemba au monde batmo bana mo bazana so ba bengi ngai na senini na tineli bango quelque chose alors bibana na nyonso tong baliaka nde mo pe na bana o so lelo bolala na mbeta kitoko bolota bandota biesa grâce na yo so lelo barolia so donc oyo obakisi pona bana oyo bano pe yo moko nzamba bakisela yo. Je sais pas qu'est-ce que je peux dire grande chose. Bible bi nyonso lingi ba sala pona yo sala ngope pona bato mosusu. Nde bana o balali, nde bana o balala place bien, nde bana o barolia bien nzambe pe akanisela yo donc mobola eza musika na o les la pété parce que bola mosali na bango nzambe vraiment kanisela yo. Dès que ça, il y a un problème grave où ils ont des bichons et déranger bichons quand ils ont des problèmes à loyer. Na papa le pont aux hôtels à la bichon donc il y a un grand problème autour de ça. Quand ils ont profité de l'occasion na yisa. $180. $180 les mois. Oui. Merci beaucoup. Papa le pont azana Merci beaucoup, pasteur. Merci beaucoup. Toyoki Toyambi. Lipamboli na yo. Oyo lobi Toyoki. Mama zosalango na cadre moko privé. C'est-à-dire aza ONGT. Ezakaka bonne foi. Yemoko nenga yebisi bana azalaki pour orphelin. Ya bandi yango na âge à 5 ans. Alors ayebi ndenge nini akoli bisikani ni nzambe bandaki na bisikani ni nzambe akomisi ye pe bisikani ni nzambe azolinga mema ye. Nde akanisa lebino soki ngai na bandaki boye na komi lelo boye il faut na kanisa pe ba oyo bazana etonga na bandaki. Yango moni abandi première panaye. Donc azosala yango de bon cœur. Abeti de porte de porte de gauche à droite était à celle n'engo pe na compte ONG seulement de bonne foi. Alors biso attend que ba assistant na ye tozui bonne note na ba besoin nyos oyo bolobi.
Et à chaque fois, maman ko poser biso question par rapport à ba besoin, il y a bana, tokozanga te ko rappeler, tokozanga te ko yebisa ye. Et à chaque fois, à kotinda quelque chose, boza la kimia et ko komela bino. Boza entre les bonnes mains et ye musika mais mato inaeza na Kinshasa. Donc nyonso yo bokoyebisa biso, tokoyebisa ye, oya koyebisa biso tokokomisela ngo bino. Ye moko pe soka azongi lisu Kinshasa akobanda kozanga te koleka kopesa bino atambota pamba. Alors aza nango pe mingi te, aza pe na bozuya mingi te. Soki ezalaki mingi alingaka sala mingi. Naza pembe na mama oyo ça fait 20 ans. Lelo 20 ans. Nabandi ko travailler na société na bango depuis 1999. Tolobaka 21 ans. 21 ans. So moni mutu akangami na bato seka yebi bango. Ba proposanga yi ba salaire koleka o bango ba pesa ngame na lobi bango ba pesa ngana fidélité. Et puis ba respectaka ba respecta ba engagement na bango. Et puis ba yebi ko fanda na bato. Bazal na mitema. Donc vraiment eloko na koyebisa bino ezali oya bandi ndenge na yebeli ndenge bandi loko boko sepela na mikolo ezoya botika ye te na mabondeli bobondela mpona ye ke nzambe asunga ye lisusu akende lisusu liboso. Donc moi moke azalaki nango yango wana bozomona nde tokosenga mama officiellement soki akoki kotelema avec tout le respect pour que a remettre bino yango et à kosepela pe à partager un petit J avec les enfants alia na bana. Donc moi juste J na biscuit à partager ngona bana et que vous allez le kamala mingi. Mais la importe. Ngana ye bana yo tana mama une question otuni na zonga na maloba oya papa lobi a papa bisalati ma arukende na moment na nyos mutu pa koya te yangwana omona peut-être on peut avoir des difficultés d'une manière d'une autre. Cela veut dire quoi? Vous voyez un peu ceux qui peut-être batubandoya en tout moment, hein? Batubandoya va visiter ça en tout moment. Peut-être besoin même y a loyer nous et nous zalate. Pourquoi? Parce que tant que batubazoya bana bolia parce que ça qui moi y a l'os, moi ça qui on a l'os moko. What ndeko ya chaîne wana ndeko azaki amona ne balamba ça qui moi y a l'os ya 25 kg bovandi a mama che moto 3 njungu wana apandi 3 ba che balambi ça qui moi l'os sili. Ce qu'on imagine toi so boza 10 sacs l'os ba oli en combien de jours? 10 jours.
News Télévision. Eco News Télévision. Eco News Télévision. Eco News Télévision. Yonde batela kabango
kobwakisa te bango bakosunga lobio mama mwana na bino papa bana na bino mama bana na bino papa mwana na bino Econews Télévision. Econews Télévision. Econews Télévision. Econews Télévision.
Master Borfelin. Sali elike lobio bana. Kolemba te na kosalisa bana. Bango ne mboka ya lobio bana. Bango de bakonzi ya lobio koboma te kobebisa te. Yo nde batelaka bango kosopa te kobwakisa te. Bango bakosunga lobio mama mwana na bino ye. Bobokolaki ye boya bonga botangisaki ye o mama mwana na bino ye. Master Borfelin. Sali elike lobio bana. Kolemba te na kosalisa bana. Bango ne mboka ya lobio bana. Bango de bakonzi ya lobio koboma te kobebisa te. Yo nde batelaka bango kosopa te kobwakisa te. Bango bakosunga lobio mama mwana na bino ye. Papa bana na bino ye. Mama bana na bino ye. Papa mwana na bino ye. Éconeuse Télévision. Éconeuse Télévision.